Excusez ngai na vidéo na tsaki na mona ki appel ya ba marketeur le quoi ba François Dibaya na bossa na ki pona koma titre na nga mususu na test ko komba mi ange mille démons donc excuse na batutu ba mona ki vidéo wana biso tout la mi ange mille démons tous la mi ange mille démons donc il faut bêta makasi bataki en $2000 pour ken baba ki sele na mbongo po ake po de tant que ngulu. C'est pour la première fois que mon chroniqueur qui est pour autant que nous, Ken Piana Makisen. Vous comprenez? Fidèle internet, botte na balandignon sur Congo Zibulame sur TV et je dis un grand merci à la reine Adélie Namba, maman moko monene, maman moko mutema monene, sans oublier à tous mes fans qui m'aiment toujours et qui me soutiennent toujours. Et ouais, na moni Tréphane Bakaka depuis Turquie, na moni de Ramous Wamba, na moni peu moi si à la démarche des caméléons, on a bengue la dor c'est à Conga et pourquoi pas à toi Israël Nzeba. Quand on a toujours dans ma solo yango nazanga moti na plateau nazana moko ya ba chroniqueur na kombo ya Fennec chef Mokonzi na kansi boyebi bien c'est azape moko ya parmi ya ba charge ya Karine Mokonzi. Bonjour Fennec. Ouais, bonjour Esther, bonjour na ba tutu ba otala biso na Congo Zibulame so. Chef Fennec qui est yo charge ya Mwelon Mokonzi ba charge. Chef na bango quoi donc un grand merci na batutu ba otala biso na yebike bana membre ba otala biso na ba maman autorité na ko bande émission de ça que na remercier ba maman autorité na moni mama Kabibi Mwamba la bellissima la présidente mama Kabibi Mwamba mama Babarita Mukula mama Nana Mokonzi Béton mama Chantal Champagne de Lix et puis na moni maman Fatou Ilunga otala biso sikoyo maman Sylvie Mode maman Solange Poutou na kati à Londres bana membre tout ba otala ngai Karine Mokonzi l'autorité morale donc na minute oza ko sepela tonga mona soldat na e nga pena na nzima bombe bako beta Karine Mokonzi bombe nga na obima na yambiango na ziango ko ambo ah ouais on dit mano comme no Jésus à Karine donc Jésus donc té na ko se comparer na Jésus té mais ceux qui ba beta Karine bombe nga na obima na ko garde. Comment on garde ce garde rapproché à président, ce qui président a bêtier ce qui bimi wana, ce qui au coup famille no bazumbongo, ce qu'on a na salon pour na Karine. Ah bon, on dit beaucoup pour na Karine. Nanzimi na kufa pour na Karine, ngaza ko le ketchute. Na lo le ketchute o ya perdre contrôle, on comprendre. Ba soldat makasi o babanda na Karine tiseko bazo continuer na Karine tout le monde la battre ba pegi titon, on comprendre. À perdre contrôle comment ça? Au commencement, ceux qui ont fini Karine 14h, les ketchup 14h30. Pour défendre Karine. Azu des gens avec non ça comme des abonnés belé puis succès au Karine a pessier. Donc au senti bat logo batania ma bedi. Donc ba qui permet na Karine pour na succès et tout le lo ba comme ko ma be à Karine. Ils sont pas cherche to quoi accepter te ba zini kumbi bazali donc to quoi accepter ma rambolante quoi. Ah oui, j'en profite aussi pour saluer Karine Mokonzi la baronne, Balobi Yende, et à toi aussi Bénédicte Bosenge, Balobi Yofo Zala Zala, toujours pour Ngapena Zala Zala, toujours. Fennec, fallait à outil kobeta concert moko na Paris, na Bercy, et alors tout le monde a qui beaucoup de choses, qui très catégorique, à boya qui vraiment concert en ebeta. Si na dernière minute. Fallait aller prouver que le concert est au bêta. Mais le concert, on a fait et ça plein. Donc quand on dit plein à cause de ça. Plein. Ils ont fallu bien devenir. Tout le monde va image. Concert simbité, fallait faire la vérité. Vous comprenez? Concert a fallu simbagité, on a fan, il a fallu en plus on a fan la bonne musique. Recette et kotaki, bon et kotaki, batu basombe ba billet et belé juste comme agité na point mon robot. Guichet comme il fermé donc fermé comment ça billets qui plein somme billet si là qui c'est ça qui plein eh ba kota ki ndete yo mona ba image te oh image ba kota 21h au moni force à combattre ba tuna ken pia na mutagende pote c'est une force à combattre ndenge ezali biso moni ba image penza ça la Bercy ezala qui plein concert fallait beti ya Bercy ça
le seul concert au Fali a bêti à ma belle carrière ne banda musique ya Bexi Arena. Yo yebi. Arena et simité na ninga osakana. Aigle. Mobutu. Viens na biso, viens na bandal. Mobutu, viens na biso. Alors ba aigle Fali. Kasi aigle, viens na biso. Oui que Fali faut la vérité. Ken piana banga ko la vérité que Arena est on agité. Parce que ezana ba tu balinga ba kota to mona ki ba vidéo ba botoli ba mba ba pere ki ba mera na ba kota gete ezana ba tu belé ba ya ki ba kota ba combattre ba beta ki bango ba kota kite. Vous comprenez? Namsu ba kota ki ça veut dire que ça les aya ki plan de ba bima ki libanda. Zala ki ya makasi. Wana preuve. Omoni ba preuve ezali. Mona ki. To c'est la vidéo ane bima so ba sali montage te. Ngana contre Fali te na fan ya Fali na nenga osakana te. Mais makambo simbaki te di ya ba combattre moni bato ba kufa na Beni na Yumbi bato ba kufa na Butembo ba tuere sala mafa na Beni ba combattre bango ba lobi ba ko tika te ba ko sepela te tant que lokolo ezana pota mutako ke na fête te ba ko ke na fête te tandis que Congo ezana maladie Congo bato bazo kufa bani donc c'est ça yango salaki ke ba combattre parce que les premiers années biso to na posa musique congolaise onga ngai naza ko appuyer ba combattre te preuve na boki ya Laura Sokoko na bémission nga tuna boka ya Laura Sokoko to saka ndete so la ki na ose la code kan ngolo baki ya Laura Sokoko donc na minute naza le seul chroniqueur o boka ya Laura Sokoko donc yego ta komi donc ya Laura Sokoko a bien la bémission ya Laura Sokoko bambote depuis l'Angola au moni bokechu premier na ba combattre tout batiki loko ba osala wana o comprendre. Musique il faut ezonga. Au moins que litso bango ba ok na ngoso ndinga mabe. Et senga il faut ko vanda baeba elo oni to ko sala fali pour pas aimer la pouvoir te hérité wadana ba aimer la pouvoir te. On comprend to ebi ba musicien ba aimer la pouvoir. Mais et comme tina point ba boue ba fali ba beta ba concert. Nga moni nga naza na opesa ba preuve donc na lobe ke fali il faut batika à beta. Même si dans Londres, il fallait faut bêta. Oui, soit le but bêta dans Londres, c'est comme on déjà que na Bercy assez à gagner. Na Bercy ça va et alors à qui na Londres? Maman combattait banda na Londres. Parce que na Londres tout va combattre ba hôtel mais la été. Ba hôtel mais nga na obanga parce que na bi que combattre banda na Londres. Mon il fallait outside vina danger, il faut le barango, il faut pena ami lengele nde ba komi batela quoi. Omoni bande on a suba combattre wana bango bakota on na ya muté mabe. On comprendre. Ils na batu suba linga falite ce que ba comment ba combattre. C'est quoi? Ba comment ba combattre. Amoni ke ngateli malinga falite na comme na combattre. Ko ngana combattre ga musique ya fali. On comprendre ba droit ba sile jino. Mais concert on peut ça qui peut trouver donc to ba beti Nathalie Lokole makasi. Vraiment. Tala ba dégâts ba comme tiko beta batu. Oh Nathalie Lokole asali nini na faire wana na tilo kole asali nini po banda ko beta hivi ko beta ken pianate ken piana kimaki omoni ken faut quoi la vérité ken no sa ina poto ken akenda ki na concert a Fali akende elo akenda ko sa na poto to ebité parce que moto bati tant que attaché des presso que au sa musala il faut tout monde ba émission au sala il faut tout monde soit te présenter Fali le seul chroniqueur auto eba sala ki musala eza Abdul Kaba. Bango tout bakenda comme ba spectateur bakenda ko tala concert donc yango to neti ken elo nya kindo sana na poto ba otika Fali comme ça ti ba publicité moko ya Londres I coming London I coming kasi moko aza le président orchestre dans ce mieux moko sala ngo ke apesa mutu mususu sala ba ken ba sala promotion ti bango ba sala promotion il faut pas ça promotion ba concert ya Londres ah sala tout monde vidéo monter ken pen kako mela masanga non non vérité asilisi ba chroniqueur tout na obima fifisi wa na ba bibi kapinga ken pena azo bima na la poto on comprendre on a preuve les preuves ne ba to bunda ko to na wileri fifisi wa na bibi kapinga likolo ba wela ken piana monaki to yoki na monaki po na ebi mi ezala rare yoka mais monaki na miso nga monaki enregistré pour filmer qui investigation ah bon nga so ba singa bon bona ba vidéo na peut sortir na suka émission on comprendre ken piana au kenda qui so concert et singba qui te il faut qu'il expliquer biso
Ken Piana ko expliquer bato ma concert te net nga so na Ken na vanda na ça c'est point de presse bato ba ye expliquer simba ki kala ye moko na aéroport zolo ba bino bo mon na koloba mabe pona bandeko na nga ba combattant te. Ken Piana fait des émissions à sa émission na Deborah Bouanga na Fifi Siwa na journaliste mususu. Il fallait qu'à ça ce point de presse à banande nyako à ça point de presse pour à banande nyako oyo luka et pour ça une émission mo Ken Piana étant attaché de presse à Fali na bengi presse congolaise tout ba ya on a expliqué bango comment arène ezaki na réussite totale on comprendre ba Fali pour bazana pour ça il faut bazana batolo ko biso nga na za marketeur mona nenga o sakarati na bi ko ça ko promouvoir artistes sur les réseaux sociaux donc nga son a su artiste na réseaux sociaux rabo une semaine à Pamba Baebio. Mais Feneng, il pose à moi la bande, il y a non. Ken Piana, dans aïe. A zongi pour ba séjour na ye, si li to ba refoulé na nenga Ken Piana. Ba refoulé Ken Piana nenga osakanate papa nanga Wilo Bumba, na moni appel là yo. Ken Piana ba refoulé, il faut le ba vérité qui n'est tant ngulu. Ken Piana gende poto ngulu ya cotisation. En plus mbongo ezala ki na famille. Tala siko bako teka lupango na bango ya Selembao. Yo monaki. Baso bateki lupango na bango ya Selembao. Zelanon. Yo monaki. Oyebi bateki kobisiko yo bateki lupango na bango na Selembao na veni kanga motema. Oh yo monaki. Yo kama veni kanga motema. Donc lupango ba Ken Piana eza pembeni ya maya makelele bateki yango. Bateki yango $2000 pour Ken baba kisela na mbongo po ake poto tant que ngulu. C'est pour la première fois dans mon chroniqueur qui est pour autant que Ngolo Ken Piana Makizembe. Vous comprenez? Ken Piana Makizembe. Bisoto là. Bisoto dans le 22, na le 29, bisoto na Turquie. Vous comprenez? Bisoto dans la Turquie. Ah oui, Wantomoni Héritier Watanabe ya Toto. Héritier Watanabe akobeta concert wana parce que y a Laura Sokoko déjà na solo nae alobi yekuna ko marate. Parce que Toebi, Turquie est dans la carte Europe. Turquie est dans la carte Europe, mais malgré tout, on a l'Union européenne, mais c'est Europe. On comprend. Tout barataki musique, il y a tout barataki concert, il y a Olympia, boy savourer la bonne musique avec mes chanteurs et Watanabe. Bon, on a biso tozala. Yo pe o Kende. Biso tout tozala le 29 biso tout na Turquie. Donc, on a parce que ben shopé déjà parce que là passeport ba visa nyonso. On a déjà hérité déjà ça de makambuti moko comme moi siko ba biri bakete on comprendre. So quoi ben ba ki sirené abiri. Abiri kuna ko sa musala te. O mona biso to marketeur. Mais abiri azam tambanga. Abiri a défendre héritier. Abiri a deni abiri poche. Abiri mwana na ngai siko. Oui que so ta l'émission o ba ki wasko mwana. Oh ya solo. Logique na expertise. Abiri mwana comment ça. On comprendre. Par rapport à expertise. Azongo bakoto. On comprend. Arrête. Va dormir. Je comprends bien père OK mais moi na otika. Donc abiri sikoyo akomi souci nazo comprendre te mikolo azolia te po aketi. En plus ça oketi. Ba oketi. Donc biso tala ngai naza attaché de presse à Karili Mokonzi. Watalobi na en guise de reconnaissance na auto Karina salelanga na zuyo chef nek Mokonzi na bemio tire. Pourquoi ni babwa kisi janvier na René abi po bango le ba ba bato mbanga do opera pa internet soko tumbo l'héritier bango babimi. Ngape soko na mituni na tuni bato na parler pourquoi héritier Watanabe azui bato ba silanga la bato ba Kisinzora on comprendre Kisinzora na mona loko ako sala na potote na Turquie parce que Kisinzora luki poto partout aux ouate akepa jibem piana Kisinzora kende pa jiba zo potote akepa kofiolo mida aux ouaka poto na ebisa alors que ça n'est que tout ba ki neta lufu pa mbate donc oyeke ba misa Kisinzora ba olela comment yo leader oko luka poto et pas moninga no leader ba bemi o Turquie pas moninga no leader biso mo ata voyage ya mata di dogenda raté donc bato wa Kisinzora pena Kisinzora na ndenge pena na place à Kisinzora héritier faga a memata ba bien janvier on comprendre pourquoi ya boaki bango ba bi boulotte ba rogaté abira bi boulotte bango mbanga ezaka ya ba soki ba bazata on comprendre ba ko défendre artiste na bango on comprendre donc
le 29 biso tokutana kuna na Turquie en plein hiver. Tozala biso tuna biloko maleli quoi. Na ba patuere fi mwana muteke ta au sentir que tovandi. Mais so ke ba beta ote. Te nga ba robeta ngate. Oh. Nga ba beta ngate nga non na sola na Laura Sokoko. Concert hérité Simba po ya Laura Sokoko na sola ki na lobi ke bokecho yati. Bokechu akoyati. Donc ba concert ezongi malgré tout fallait kangi na poto même koto beta sona ba Turquie banin. Merci beaucoup na batutu. Et là on a lancé message na batutu balingaka light music et batutu balingaka latin wata. Ba excusez ngai na vidéo na tsaki. Na mona ki appel ya ba marketeur le quoi ba François Dibaya. Na bossa na ki pona comme titre na nga mususu na test ko komba mi ange mille démons. Donc ba excuse na batutu ba mona ki vidéo wana. Biso tout la mi-ange, mi-démon. Tous la mi-ange, mi-démon. Donc il faut bêta ma casse. Ils ont déjà en cours de téléchargement. Pardon? Ils ont en cours de téléchargement. Bientôt là, bientôt les na tous les plateformes à téléchargement. Tu reçois mi-ange, mi-démon. Mais tant que tu la mi-ange, mi-démon, tu la sous Karine Mokonzi featuring Asali, na Innocent Balome, na a papa na biso wuli longo bato abi o Karine Asili Karine ko osila te vous comprendre to ka ba rumeur ezo bimebele que Karine Asili Karine azo kanate Karine abwaki si qui chroniqueuse a comme une yemba si Karine aza sous chroniqueuse te bato bolo ba Karine Asili au moins tant que wa chroniqueuse na ndenge na biso internet après sur ligne senga fo ça ba délai et senga il faut ça ba baisse et tout donc Karine Mokonzi azara Nzambe a baisse alaki Nzambe a baisse malongwe batu ba lo bo fallait Karine Mokonzi azala Karine Mokonzi azala toujours na article là nous batu ba respirer to tikeli bango ba ça ata ba succès ba nini donc pour Karine Mokonzi ala ko préparer ba featuring na yo asali et puis ba bengo autorité morale à YouTube o ba ken piana bino tu ba manike ce ko ba ro ya autorité ya bandoki la reine de l'internet à Boutou. Pour la reine de l'internet, c'est bien d'avoir Maroc, c'est Karine Mokonzi l'autorité morale. Et bon, grâce Mbindi, Gloire Yolango, c'est bango wapi. Quand on a combat ma mère mêlée, tout le monde se cobine bolo ba koso on a lobby ma mère mêlée a même coronavirus na kati ya Grèce. Yango coronavirus yo mona ki pesa ça coronavirus plutôt a même yango na kati ya Grèce. Azwa ki yango depuis na a voyage na Chine. Coronavirus c'est na Congo tellement na Congo singmaka te banini. A ken nango na Grèce. Bakangaki la police grecque kangaki kangaki mama Emily bakangi na bateau to avandaki na bango na bateau azalaki na bango pour coronavirus c'est ça et senga te que même si mutu azalaki nango soit leki wa bo yo position. Donc mama Emily Gloire Olangi ngatanga kombo Gloria Olangi azo kemba na Grèce na ndengo sagalati. Ba bien côté déjà paré sur na Grèce té. Nana ibiso makambo. Lo sagale. Atuna Rafin Tumba. Tuna Rafin Tumba Gloire Olangi. Nzela wana eza dans nzela neza mulai. Nzela wana senga il faut oko sacrifier même si 2 ans. On comprend. Robert ba 2 ans atuna Cynthia Wadol. Yes konde azana Robert ba 4 ans na. Parce que là nyango ezo bloqué na Grèce, surtout qui déjà cassé à côté déjà Paris. Eza ki monté mabe jalousie mal placée azana ngo yango ezo bloqué. Donc né azana à cause de la na Grèce à 4 ans. En plus Grèce oui azana la capitale té. Azana kati ya il a comme benga ngo Lesbos. Azana Lesbos na Samos. Azana Monaki. Oh. Nga ba image magamoto ntinde azana kuna na batu basia ba filmaka ye. Na te nga ko so na ba milité. En plus to c'est les cotisations na bandal. Il faut batu ba aider Gloire Olangi. Na problème ni. Po azo kemba. To mona Gloire Olangi akufele mwana abino batu akufeli mwana wapi? Mwana meli champagne bo sepe pe na liwa ya mwana ya mninga. Mwana ye asala déjà avortement, ça qui faut coucher asala qui avortement, asala avortement kala. Yo mona place ça qui avortement. Asala avortement depuis zemezalaki na 2 mois. To ba ki penza obota na États-Unis boy. Kasi États-Unis ngwa na Grèce.
Oui, moi, qui est un médecin de nuit. Moi, on est bakolo mwana bazalaki wana ya bina kaka photo po lisunge ya batinda balar banine. On comprend yango kangse ba mbongo pa ke Turquie. Est-ce que pour bino ba charge akali mo compte pour mela ki champagne na bo CP la ki vraiment. Toro CP la ndenge ni ya botaki te. Ya pas ko bota tende azana matrice de zika na ndenge osakana. Mona, to za docteur na ye. Omoni asaki avortement placé crânien sur Liban, placé tête. Il y avait la rouge mais mis à vert. Gloire Lagny. Chef Mokonzi. Oh, tout mon qui. L'hôpital ni. Asala qui ont art. Asala avortement biso to ebi na hôpital to tanga ko mote. Hôpital mo ezala na banda la. En plus placé tête tout Liban il y avait. Donc placé tête fallait bi matin il y a rouge mais mis à vert. Donc, docteur Akimi, il y a un salaire qui est la cotisation. Nous avons tout désabonné na film. Bo se désabonné na film na film. Wana okitsa kente. Bino tubo kene ko s'abonner na Afrique Info. So kwa nyo okitsa kente. Lo la ngala baki batu ba se désabonner na Afrique Info. Baya na film. Ya nga siko na zongi si batu. Baya na zibola meso peti. Ya nga na ba siko na batu tout. Bo se désabonner na film. Bo s'abonner na Congo Zibula Meso. Vous comprenez? Bo se désabonner na film. Bo ya ko s'abonner awa na katsa Congo Zibula Meso. Conseiller bango baya na Congo Zibula Meso. Pour nga nous les gars moi 3 fois par semaine nous les gars 2 ou 3 fois. Baya ko Zibula Meso. Pour nga on dit Turquie. Na zonga na beti la bino ndeni concert les gars qui ponga ce ba concert ba tutu na ndoya. Oh pourquoi Londres et sali donc au biso to ki Turquie kuna siko Londres siko oya obeta na Paris na oya to filmer après to zongi to dans ça bon pam dans oye to filmer to ta sur ça qui plein to yebi ça ba tout siko parmi tout le monde na ba charge Karine Mokonzi boza tellement ebelé to ba président na binoté président ya ba charge Karine Mokonzi sala na leader ba charge yo chef Nek Mokonzi chef par rapport à chef donc leader ngane leader ba charge et bon Zini Kumbi Zini Kumbi yo tuna Zini ata na émission chef azana avec chef Mokonzi Zini aza partenaire ayaki to zwaki yem tapesa Karine Mokonzi comme autorité morale Zini alobaka bien aussi Zini va très bien. Donc, il m'a appelé ça Karine Mokonzi comme autorité morale au bas de tout Baumoloba. C'est papa Veri Zini Kumbi. Là, le bien le bané vérité. Donc, Zini Kumbi, il a charge et où t'as koto quoi. Mouna yaki, tout ça, tout ça l'idée. Donc, gros bébé, j'ai mis ma belle à FIFA Goya malgré toi en France. Et puis, bah sorbo, papa les puta baya. Napé so pembote veri papa veri hein papa Zini Kumbi donc ba bonjour sorbo munene na mitu za na braza kala tozo nga sorbo oka kiri tu vois na même pas innocent aya na ba charge to yamba ba to ba dede chibamba osati taille ya mwasi na nenga osakana te donc ba beki senda ba Fifi et puis ba Cédric Kabeya ba Peggy Titon bango tout ba charge vous comprenez yango na stopaki bagag batu bo excuser na stopaki bagag mais na ozongi son mikolo donc lobby déjà bozwa épisode asika featuring ba défenseur na ba charge ba défenseur bayaki ko senga biso lisungi bayaya bolakisa biso bani baye to ça bon featuring ba gag donc bientôt là bozwa gag na chaîne ya Myriam Mapoula ou azad défenseur et puis donc c'est ça quoi. Tout le monde est-ce que là on y a tous à base ya Karine Mokonzi et là on y a Kabula Karine Mokonzi na René Abiré okoyeba René Abiré ba bengana pas Karine Mokonzi vous comprenez Karine Tinda ya somba céleri akenda yakina aila Karine Mokonzi ndem Karine yo ça maïe elle était boy pour René Abiré à part ça pas dormir dans la chambre pour dire bon donc, elle écrit devant la Constitution. Donc, René Abiré va bengana en janvier Aïba Karine sous-vêtement.
Karine Mokonza monnaie que janvier donc mutabou na ko fane. Aïe ba ke poala ta to poisane. Est-ce que tu comprends la terre donc comment yo mobali oyiba moi si ba souffete. C'est poala ta. Toi pesa moi ta string. Aïe ba pe string. On a dit ben compte là quoi. Donc aïe bango dans janvier Karine a to kaka mo. Aïe bisi janvier na ko fane sauter. Kende ba kende na biri ba kende donc ba kozonga suna sexete ba kende sakana ex ya Karine. Et Myriam. Te ngana ebiti nga so masula Marie Bongola épave. On comprend ex ya Karine Marie Bongola épave. Donc il wana quoi. Kwa ko sangana ba Kenny pia na ko kanga photo na Kenny pia bien teinture rose. Nzo ne teinture na badoko sabiso Kenny pia na teinture nzo ne bima na ya jaune. Kenny pia na teinture ezo sila ça na kinit. Kenny pia na ebisa ko kin eza mistake. Kenny pia na azo beta matolo na kitambu na nenga osakanati Ken piana musala so beti matolo ayomela akotuna bisona banda donc amela sona kitambo te soko teinture wana za rose teinture zo sila couleur te comme chocolat donc la mito Ken piana azo te kabilamba na to mone kalate na to mone ka siko na prince a négocier la vie moi sur ma chemise ma o ba kabila ki na Paris donc bien elle a moins cher a simba bilamba ba chemise. Mais c'est sur internet, il n'y a pas si Ken Piana. C'est que c'est pas si Ken Piana to limbi so toujours au sein de Karine Mokonzi pardon. Oui, pas la ranking na Karine. Yé antima Karine te yé fatanga kumba Karine na film poche ni tala mara. Ken Piana to limbi so toujours au sein de Karine Mokonzi pardon. Ba Ken Piana ba René Abir. Vous comprenez? Ba to limbi sa bango. Tala ko tu maman Oliva benga biso to ko zo ba mbongo. Mutumo ateka kombo comme na René Abiri amoli ba wapi ameko tsako makone ati yo zala c'est impoli oh maman il va le bagi bongo tuna na benga kina téléphone papa ah d'être miné ko tsama ko lote po mbila de atondia donc c'est le janvier ba yaki te bon janvier oh donc so abira boy janvier ya ndeni autorité morale à janvier c'est René Abiri donc D'ailleurs, ça autorité morale il y a janvier ça René Abiri. René me tape ça ba idée. Donc on appelle ça ba idée tout ça parce que janvier est exécuté. Donc ils ont bon quoi. T'as la team maman Olive. Est-ce que vous émission tout ça la maman Olive atala ngo. Ouais. Maman Olive atala émission surtout comment Aibi Ken pendene. Maman Olive abi man ken ndeni. Aibi Karine Mokonzi ndeni ba charge ndeni. On comprend. Maman Olive Aibi Aibisco Abiri soka tseka makolo bolela e aza film no ya munga po bakangi très simple ke ba film Abiri alia akemba René Abiri bientôt là to yamba azoya comme charge à Karine ah bon si posez là bras ouvert roya pena donc la baronne tazo zela e maboko polele porte-parole tant que le chef donc notre porte-parole il y a ba charge déjà za Karine il y a ba charge. Oh, zini combien qui pour hasard René Abiri a fait sa programme. Oh, en bon. Mesdames et messieurs, on se connaît en français na wana. Donc zini combien bientôt la raison à Kinshasa. Donc à rotsa la tournée, à Rosana Point Noir, à Rokenda après Point Noir qui d'Olysée. Donc c'est ça quoi. Si que on est encore rassuré biso pour na Karine Mokonzi. Et là on a vu ça ba fan tout balinga la baronne Karine Mokonzi. Bon continue toujours pour soutenir Karine Mokonzi aussi la terre, Karine a silaté Père Zali toujours. Boss de la featuring avec Innocent Balou mais pour featuring na papa na biso Awilo Longomba et na profité na ebisa ba meloman tout balingaka la bonne musique de quartier latin Koffi Olomide fait na biso ya Boga boss de la binoto légende oezo ya bientôt là na plateforme de téléchargement et puis pour l'instant Koffi Olomide papa o ba PC combo papa Ebola vie aoyemba coronavirus Koffi chante coronavirus donc ba fiche déjà to bimisaki to betango via la minute azana Tanzanie donc ana Kenya azana Tanzanie Dar es Salaam azana Dar es Salaam donc ba Tanzania ba mbaki maboko ko fongwama c'est pour la première fois tout monde ba Tanzanien bazoye mbana musicien banzembo na ya ensemble ba oyema banzembo Koffi ko bandana loa ti nani attaquance donc nan wezala te quoi
Donc, on a profité na pesa bambote na maman autorité, maman champagne de l'X, na moni maman Barbarita Moukulu, faut voir beauté ya maman Zakitoro collègue maman tu à Paris, na moni maman Nana Beto Mokonzi, et pourquoi pas dire un grand merci à la présidente maman Kabibi Mwamba, la bellissima au Talangaï. Un grand merci à Lila Lissé qui est la belle hollandaise, il est partenaire, il y a chef mon compte officiel. Lila Lissé qui est la belle hollandaise, à car on a des transport, il y a des caméramans, des journalistes, il y a chef mon compte officiel. Et puis matos c'est déjà à Dubaï, bientôt les autres comme et tout le monde va porter parole ou à porter parole, les chaînes chef mon compte officiel. Donc c'est ça quoi. Vous s'abonnez à na Congo Zibula Meso. C'est pour la première fois chef Fennec Mokonzi donc tous les cas awa mais bon au monde on les gars mingi awa aux imposa na ngami kolo pena nous les cas mingi na Congo Zibula Meso. Vous s'abonner en plus vous liker, vous commenter ça c'est vrai quoi. Ah oui, merci beaucoup. On a une sur Balanda qui émission aussi là. Je tiens toujours à vous dire de vous abonner massivement sur Congo Zibula Meso TV. Je tiens à dire un grand merci.